Bosabone, bokota kota na bapale, bosabone, bosabone na elengi na biso TV. Donc nyonso toza pose makambo mosusu kitoko. Nzambe na lola batela bino. Donc joyeux Noël lisusu na bino nyonso, ba gros gros bisous. Salut bandeko nyonso bozolanda biso partout dans le monde entier, surtout na chaîne na bino oyo bomesana kolanda, surtout Jerry Compétence azoleka partout vraiment Kinshasa, makambo ya Yves Malou, et puis na Elengi na biso TV, na Africa Telema TV, nyonso wana eza ba chaîne partenaire oyo nazolekana. Merci beaucoup ndenge boponanga mwana mosala na bino, nasalelaka bino mosala. Nayebi ke bandeko mosusu balobaka ke Jerry komibengaka mwana mosala te, mais tomibengaka bana misala mpo tobengama mpo tosalela bino mosala, kopesa bino bainformation, kopesa bino comment makambo ezoleka na Congo RDC. Alors lelo Jerry Cobetox na Louange Mantembo, tala kaka nzoka nde président Louange Mantembo, groupe na ye mobimba oyo ezoleka na RTGA lelo, génération consciente, lelo ezoleka na RTG, asimbi caméra ayede ngai ndeko na ye Jerry Cobetox. Merci beaucoup na bandeko nyonso, surtout na Ornella Onjibaka grave oyo azali présentatrice na biso depuis Belgique, ndenge ozosala mpe bilema na esala bien site ya Jerry Cobetox. J'espère que ekomi professionnel mpo bolukaka tozwa mpe bato ya libanda, bolobaka o bino kaka trop local kin kin. Tozweli bino Ornella Onjiba, mwasi ya mwindu oasala bino bémission. Lelo Jerry Cobetox naza na salon Tekas, juste na croisement kandakanda Shaba wana. Naye koyamba ndeko moko oyo azali chroniqueur journaliste, aza mpena na métier wana, aza na maîtrise wana, mpo biso bagéri comme toso towanganaka na biso te, tolanda kaka bango na bafrance temai, tolanda nde bango. Donc biso toya mpe wana, tozwa mpe mwa banotion na bango, toyekola mpe pembeni na bango, malgré bamisusu bazwa banotion te, babimaka bateti na TV mais sans idéologie, sans impact, à part kopublier mutakala, mais micro boyindusa eloko moko te eza. Il s'agit bel et bien de Steve Kambanga oyo azo évoluer makasi, azosala mosala kitoko. Et puis mwa mobali oyo naloba bakande mibale misato baza crédible makasi, bajournaliste vraiment, bavincent Tuluisi, basteve oyo tozomona na bafrank Stemai, balingana bango baproblème te. Mais eza na likambo moko ekwei mpo nga na asongisongi, esengi fona ya kotuna yango soki est ce que ye azoyeba yango mpeke bakoseli ye makambo. Mais avant koyeba makambo yango mpe na kopesa Noli Sage, Noli Tabule Sage, en tout cas nga nandimaka yo. Soki ba l'autre là baoboyo, nga nandimaka parce que site na yo eza makambo. Grâce ya Rodrigue Limoka ayebisanga il faut beta mpe bale olekaka mpe na site ya Noli Table, otalaka oza moto ya bathéâtre po site wana eza crédible. Noli Table le Sage, merci beaucoup mpona suspension, mpona kobengana bato na soloka oyo bazo respecte mikolo te, barespecte bachef na bango te. Papa moko boye ondima te, voisin fingi ale mwana na coopéré na ye. Biso bagéri komite tozala makila wana na ondima yango te, mpo soki na ndimi yango naza yuma te. Merci beaucoup. Toyambela bino sikoyo Steve mpo tosolola songisongi yango ndenge kosala. Mais picho mwambila ye wapo etuwa mankanda angata makuta teka mongo ester mwana eto neneli jafa ye kin abengi nga me tomonani te, ekosala kaka rien, tokomonana. Et puis mama dongoma motema ya fioti ngoma baza na Kinshasa na mobali. Tala mwasi atika mobali nasala mosala, abengelaki la police na poto te, alambisaki mpe te. Basi ebele na poto bozwa exemple yana, boza bacongolaise, makambo tokomi na mobali na poto bana olambisa ye bafufu. Donc faut botika caractère wana. Louange Matembo, tokende na mwa transition mpo na lobaka ke mbunda bokoka yoka moke système ya George Mbanda, tozonga mwa moke check. Voilà, merci beaucoup Louange Matembo, l'homme nakoloba l'homme nini mais nasoloka nde l'homme ya RTGA, RTGA nde makambo alingaka mingimingi basangise na papi koko, Tony Koko, Tony Koko Kuntwala. Donc alingaka mingi basangisa ye ndeko na ngai ya Bogari ya pembe, journaliste oyo aboya makambo boni. Kimia Jerry Cometox, merci na yo ndenge vraiment bobengi biso, et puis merci na considération. Je dois le dire devant la caméra, boyebi makambo mpo tosala yango bien, il faut qu'il y ait l'humilité, parce que biso tondima bavieux problème okendi, tondima ba Jacki Ndala na liboso na biso, tondima bao tozwaka bamodèle, et ça nous fait aussi bien nde toa mpe bajeune lelo na moins de 40 ans, ovandi mpe boye, ndeko oyo mpe okobete te, ofutele ye ntshiki te, eloko te, mais quand il se permet devant la caméra po abe star na makambo na ye, dire que nazwa Steve comme modèle, en tout cas ça me va vraiment droit au cœur, et merci na nyonso wana. Et puis je rappelle que Jerry Azala mpe cordon na nga. Oui, ntango transfert na nga esalama, nalongwa diaspora RDC mpona ya Kongo Bondeko, nakutaka ye cordon e yango mpe na nsima yango babengeli nga. Dans mes habitudes, so nakomi, nakuti yo cordon, la compétence et d'attribution, toloba yango. Ata okuti moto oyo oyebanda mosala koleka ye, ata okuti moto oyo oleki soki ndenge nini, mais lorsqu'il est là, il est ton chef, tu dois te soumettre pour que mosala etambola bien. Donc Jerry fit mon cordon, Kobetox au Baby 207, un bon présentateur des émissions, un bon cinéaste, et puis bah site nyonso vraiment boleka, page na biso Kinshasa Makambo, Yemoko, Elengi na biso TV, et puis Africa Telema ya président Ngala, la lumière bouquet qui na biso mbote ebele. Omoni ke monde internet toyebana na biso biso na biso. Ah, danger. Anga na cadre kisongisongi lelo nayebi kolinga no baproblème te, po bozalaka bino na ba Vincent, na ba Frank Stema, bolinga baproblème te, bolinga bino kota baproblème, ogéra bino eza te na ba Raphaël. Sikoyo ngai nakoma, ngai sikoyo nakoma na bandolita, ngai sikoyo nakoma loba éducation na yo kuta na internet oyo bino boza nango eza ya bien, mais oyo balinga biso, balinga bakende nango na biso, tokokende nango bongo. Yo ozalaka toujours, soki oyeka place, okuti cordon, il faut balongola motu wana, batya yo. Nalobi teke epa nanga balongolanga, po nga na milongolanga moko, mais yo sikoyo partout okenda, et puis ezalaka nini savoir faire na yo mpo na minute oyo chaîne na bino na kokutanga na ngango otanga na bino Congo Top News ya Nolita, jeune garçon ya bogar, lelo yo luki problème, babengana baninga mpo na yo. Non, même pas, je suis innocent, franchement, je suis innocent. Et puis, nous avons rappelé que, moi, dans Horizon 33, moi, on a filmé au Louange Matin, mon président Louange Ayebi. Tant Louange a ça, la parole est dans Horizon 33, moi, j'étais directeur des programmes adjoints. Comment on dit? Nga vraiment, bah, na bandi TV, non, en fait, si nous avons le 14 ans, comme ça 10 ans. Le 14 février. Ah, il faut te fêter. Comme ça 10 ans en presse, na bandi TV en 2008. Et j'étais encore étudiant pour la CC Facile en 2009. À l'époque, déjà, tant on a banni, babanda deya kopesanga bacharge wana, banda kopesanga bacharge e naye diaspora RDC, nakuti Jean-Luc Kadima que je salue. Après mbala moko nga nakomi cordon, naye Kongo Bondeko, nakuti Géri, Géri démissionné, nakomi cordon. Papi Kader asali site na yebi te, naokonte na expertise na yo, asalela na baémission, asali baémission, c'est moi qui coordonné. Liva TV ya président na biso Davidson na poto, asali mamle na poto, aza na posa ya section moko ya Afrique awa, bazwi nga mama cordon. Ngai tokenda ku casting wana, bamax Mbenga, bajournaliste oyo tomona na kina ya danger, bango nyonso bakata na ngambo nazwa, et puis nga moma cordon. Donc omoni ke eza nango bongo. Mpe ntango na ye Congo Top News, en tout cas je ne confirme pas, parce que j'avais dit à Noli, ndenge opubliaki na Facebook mpona licenciement ya bandeko na nga, soki mpe nomination na nga wana, il faut publier yango, parce que il faut preuve eza. Omoni neti mambo ya Lacoste, ntango atiaka nga attaché de presse, bato bamurmura murmura, je lui avais dit: il faut papier, papier soki esalanga valeur. Ndenge mpa oti konome nga directeur ya orchestre, nga mona supervise bato tu baka na bureau ya orchestre wana, nayebisi eke il faut encore papier. Asalaki déjà papier, secrétaire oyo azalaki wana, Adolphe Mansanga, ayaki nango na concert ya espace nini, bapesi nga yango. C'est à partir de là nde nakomi kolobaki naza directeur na orchestre ya Lacoste, hormis mes émissions politiques oyo bato bayebi. Donc c'est un peu dans ce sens. Ngai nabenganisi bato te. Eza moni, dans chaque entreprise toza na barèglement. Bato batanga bayebi, tobenga yango organigramme de l'entreprise, oyo elakisaka ke DG, DGA, chef du personnel. Bon, nazwa mwa chance wana, bayeba makambo mwa trop. Ezalaka bongo. Sikoyo biso tozalaki neti kaka baagent. So tozongaka na monde ya média, lekeci lokwa cordon. So tozongi na ndenge ya média ya kina, na baentreprise mosusu tokobenga ye DG, parce que Noli Tambo APCA, aza ADG, aza nyonso ende makambo na ndenge ya kina. C'était lekeci, mais après il y avait le non respect ya baprincipe ya boulot, moni baprincipe interne. So babire papa na bino alingaka bosala boye, parce que Noli en âge, c'est un ami, comprendre, c'est un ami, mais so tobi siko tosala bamakambo oyo na bakiteti wana mo mosala ngo na nto la compétence et d'attribution. Noli me paye chaque mois, comprendre. Et puis na nsima Noli bavie si ya Molex Aigle Noir. Aigle Noir. Wana ma prêtre solo, wana ma prêtre ngama na ndimaki koleka bato tu, parce que vie wana chaque mois tindelanga lar ebele esi ya Molex. Nazwa, nayeba bango à travers Noli, bapa dadijos dangola, nayeba bango bahouston, ocomprendre. Parce que place wana nakobebisa te, mais mpona bandeko na biso eza kaka kele non respect ya baprincipe hiérarchique. Ntango mokonzi abenge botourne te, c'est ça la vraie raison, botourne te chaîne, bofutama, faut botravailler, ocomprendre. Biso na YouTube Ndeko nanga, na kati oyo maloba te, ezalaki makambo kotourne to ezalaki non respect na ndenge ozoloba, mponga nabangaka nanga te. Motu oyo asala soki léopard, léopard, soki léopard de la presse, biso toyebi léopard ezalaka ya bakabananga ya bachancel Mbemba. Ye oyo asala léopard wana amankaki nde Noli Tabu, akendaki nde mabe. Yango Noli Tabu atali ngai, motu oyo asalaka chez ngai, baza deux personnes basalaka kuna, yuma wana Lekecu mpongo na ntango ya Kongo, yuma wana asalaka kuna e asali eloko moko te, agir eloko moko te. Sikoyo amoni ke bon, faut bakende libanda, ezalaki mpona mamba. Bah, ça fait partie des causes. Et ça, vraiment, moi, quoi, c'est l'une des causes. Le problème est que déjà, Cynthia Wadol, dans les Ketchou, ça faisait du mois pendant tournée. Vous comprenez? Mais pendant tournée, or vous êtes payé. Or, on a biso pe ba musala oyo, invisibilité dans ya biso nango. Et même si on est là dans les cas en Afrique, tellement na Kinshasa, makambo elengi na biso TV. Hormis cela, il faut que ça la promotion ya Congo Top Music. Faut pas mona ba vidéo na nga moko. Parce que eloko esalaka yo obe obenga nga to oyeba nga ezaka musala. Ezaka musala. On a parlé yo mwa Bandal, nga mwa Kasavubu. Omoni ntango mosusu mpe tonga toyebana na Tonga biso. toyebana pe te. Mais boulot nde esangisaka biso. Mais ntango mpe toyebana lelo, soki ba 6 ans yango banda toyebana, so ba 5 ans, toévoluaka bien. Mpo nini? Esprit ekutana. Ekutana, voilà. Omoni sikoyo mosala wana, ntango naolekaka na baémission boye, nauti oleka so na émission moko, yo mpe kaka moto ozala na baémission. Voilà, ya Mirma, lakalaka nono, voilà. Oto ya mamoni milambo oyo kaka nalati oyo, yango mpe nalati na émission wana. Même makambo sikoyo nde Niveau na bande kofuye yo nde nakutana na bi te. Akutana na nga na nzela, akutana na nga ma na nzela. Na nanga sympa, c'est un frère. Ntango akutana na nga, non, actualité na yo eza boye, tu dois parler étant boye na bino, yo eza mpe ndeko na nga, osala mpe baémission, tosunganaka, parce que nga mpe so na na besoin na ye, nayebi ke na nsima ya Géri mpe nakobakisa mwa trois fois na esanga te, comprendre? Donc tokutani na nzela, mais avec le respect ya mosala oyo na nango, parce que nga mpe ntango na banda TV na kemba oloba bainvité. Sikoyo ntango nakoma mpe na mwa steve mpe bato balukaka, nakozala orgueil te, fo nazala bien, parce que nga mpe na ndolo ya yambange baoyango te. Sikoyo toloba nanu na ndenge mpena ya biso bakinois nde tolobaka, mwana mai ya mankaki vita. Bon, ndeko na mo ndeko na biso wana ya mwasi, après apozala la question na TV, na internet, parce qu'il y a une différence d'être journaliste, chroniqueur. Na ote expliquer mon émission wana oyo elekaki epa Mirma, omoni kotourne baémission wana, kozala journaliste ya Eloko moko te. Yango nalinga komibenga journaliste te nga. Non, tu as raison. Tu es animateur télé, tu es présentateur des émissions. Nous, nous sommes journalistes parce que totangi là. Vous comprenez? Donc, ndeko na nga wana amankaki Noli Tambule, sage, trois fois sage, respect. Et puis Noli aza quand même mutu. Ayebi ke bosala équipe na bino. Ntango bosala équipe na bino wana, moto oyo aza baloba yango ti ata boza kizengi. Pasteur Soni kuta te ya yango, malgré aza baproblème na bacombattant. Nalanga mune te, nalobi kaka mpo nga ayokaka bino to. Pasteur Soni kuta aloba yango, abi ata oza pasteur, soki kuti babeta mama ya bino, betama motu wana. Oteya ye te. Ocomprendre nga sikoyo, ntango nga azalaka epa Noli, yo ofingi Noli, obengi Noli pede. Or nga navandaka na Noli, nayebi Noli, nayebi Noli, je ne défends pas Noli. Ma bavideo kobomba yango, même un jour so na longwe nange epa Noli, nakoloba yango. Noli, c'est un homme tout fait. Nayebi Noli. Noli ana mwana yo to fêter out anniversaire awa alaki ya quatrième année. Donc kobenga deya Noli pd, c'est une insulte à la mémoire collective d'une personne. Et soki lelo Noli abe porter plainte wana, akoprouve, aza na bapreuve oyo ezolakisa Noli aza pd. Ntango afingi Noli, afingi Noli, siko alobi bo lokola ye aza bien te na nga, lokola ezalaka baje na ye, abebana na bato po aseskizaka na privé, nga na kondima na nga makambo. Ah non, abebana na bato, aseskizaka na privé. Bon, ça n'engage pas moi, parce que nga na na moto na nzela moko te. Moi, je suis journaliste, elle pose des questions. Aye Noli abi te, lokola ezalaka bongo, nga nalingi nanga pardon na ye te, sauf que napesi loi na site na ngai, bozalaka quatre présentateurs. Steve Kambanga asalaka politique, Lobi Akina asalaka baémission ya musique, tout ça, Leketu na Cynthia Wadol. Bino 4 nde boza wana, nalingi komona bino te mopanzi wana. Bon, nga déjà d'habitude na moto abekiri te, nazalaka na Gimelco po eza plateforme ya bajournaliste de média en ligne au Congo. Naza na nga na bablog nanga mosusu, mais kozala bakekiri mo boye na messagerie, tokutanaka, todevelopaka, so mpe ya komela, tomeli, so mpe ya kolia, mais tokomaka biso tosangana mpo tofingaka bato, nazalaka na babiloko wana te. Mais ntango ye afingi, nabi non, c'est bon, eza nango makambo ya mike, eza nango makambo ya mike, tolekisa yango. Abi boye, ou soit okangami na ye, soit botikali na nga. Soki boza na ngai, boevite sikoyo kozala na ye, parce que ye na nga climat eza bien te. Sikoyo bino na ebandi bolakisa de tendance Noli ntango ya moko mopanzi wana ya Noli ntango. Et puis Noli sikoyo atali, ça fait plus de 6 mois otourna mosu, après 2 mois otourne, après un mois mosu otourna une fois. Soki amoni ke site toza na posa po ntango bosenga salaire na suka awa ya mvula, biso nyonso, je l'ai dit, tozwaki ba 100 $ nanu mpo osia molex apesa ye biso nanu mpo tofete nango. Tozwaki bambongo nole apesa. So ntango ozwa bambongo wana kana, vous devez travailler. Ozomona, ntango boremplir bacritère wana te, chaque entreprise sérieuse, au mois de janvier basala assemblée générale. Botali qu'est-ce qui n'a pas marché l'année passée, qu'est-ce qui a marché, et na oyo emarché te, tokosala nini? Soki esengi koéradiquer, boéradiquer. Nde Noli asalaki ere amoni bongo, alongoli bango. J'ai la lettre ici, bomonaki mpe publication. Namonaki nga kuna, nakopiaki yango. Koma aza moto ya bapreuve, nakopiaki lettre. Donc Noli nde akoma, apublier, as'adresse na bainternaute, na batéléspectateur, bato tu oyo balandaka biso: révocation, donc licenciement ya des animateurs wana. Donc ngai na Leketu tosololaka bien, ngai na Cynthia tosololaka bien, mais oyo etali mosala, désormais baza lisusu na biso na Congo Top News te, au moins que Noli achange avis mpo eza site ya Noli. Soki achange avis, azongisi bango, moi j'ai pas un problème. Na minute oyo baza na biso te, na minute oyo totikali nga na Joli Akimi. Voilà. Nouveau recrue. Voilà, j'espère que ngai alingaki bozwa précision bien. Tobetaka badiscussion ya balabala te. Agent ya Congo Top News ye oyo aza ya Noli, ntango message tozwi, j'espère ke boyoki, po bato ebele mpe bolobenganga: "Géri, benga, luka mpe olobela actualité." Po eza actualité, eza actualité, po internet nde makambo, internet nde makambo. Donc eza actualité. J'espère que bozwi information bien. Mais tokomi na biso koshite, makambo mingi te, mpo oza na mosala, nga mpe na mosala. Totikela mpe ndeko na biso salon te kasi mosala sala mpo toumela te. Mais nakotuna question moko: Ajimelko ekufa ndeni? Te, Ajimelko ekufa te. Merci, ah, c'est une bonne question. Ajimelko ekufa te. Louange, talanga lisusu bien, natala na bato oyo nyonso baolandanga nga na étant porte parole ya Ajimelko. Je l'ai dit tout haut, Ajimelko existe. Est-ce que Frank Stemay aza président? Toka Fredi moto akomi président. Te, Fredi Akimbe, na ndenge tosala mambo wana, Fredi Akimbe tobengaki opposant. Omoni, na entreprise, na baplateforme ebonga mpe mwa motu atyaka mwa mouvement quoi. Fredi Akimbe amonaki tosala 2 mois sans réunion. Akimbe abi: "Bon, nga na convoqué réunion." Ezalaki mpe stratégie mpo tolamusa mwa jus, comprendre. Ce qui est vrai, Ajimelko toaa mwa timidité moko boye. Nous venons de passer bamoment mo neti bamoment oyo bakongo Top News oyo eza bamoment mo normalement nga akolobaka trop te, parce que bato yo cordon yo boye, non. Mais problème eza kaka ke ngai nazoloba parce que nalingi Noli azala na babuzobo te, comprendre, et puis na éclairer bato ke bandeko na ngai nde bande kotourne lisusu te. Yango Noli alongoli bango. Et puis ntango ndeko wana ya mwasi amankaki Noli respect, Noli leur avait dit: "Ebosala choix na bino. Soki botikali na ye, totikali, tobengana, tosololaka bien, mais na site na nga bosala lisusu te. Soki boponi nga, namonaka bino mpe lekiri wana te." Comprendre, c'est un peu ça. Donc Ajimelco ezali, président Frank Stemay, depuis Mike Lokamba démissionna mpona makambo na ye mpe kana. Mais ye basali chaîne, est ce que oyebi yango? Mike Lokamba pa longo. Afrika Elengi, Afrika Elengi. Mike Lokamba longwe pa Grâce Mbizi, c'est aussi une actualité. Masala nga Mike, yoyebi makambo tosolola jour mabiala yaka na Kini, napesi yo mbote. Yo yebi, yo yebi vraiment, tosolola ewulo na tongo mpe na Facebook. Lokamba yo amu na ngai, courage mon frère. Omoni, Lokamba longwe pa Grâce, afinga Grâce te. Amoni kaka te makambo na ngai moko Mike Lokamba nasali makambo nanga. C'est ça, Ajimelko ezali. Depuis akenda, toza na vice président te. Toboya mpe na kosala élection, toza na bongo. Ntango mosusu Jérémi moto akoma vice président. Donc nga nazalaka simple porte parole ya Ajimelco. J'ai dit ceci: Ajimelco tozali, sauf que novembre et décembre tosali baréunion te. Mais baréunion mpe ezalaka kaka tofilmaka te. Il y a des réunions esalamaka huis clos. Onga mosusu na ya mpe te, balobaka yo noyaka te. Yo mpe nga mpona ataka yo, oyebi na ataka Géri bambala ebele ke Géri yo ndeni baréunion te, olongwe. Abisinga te, nalongwe te, parce que biso toza na Ajimelco, topesa yango 99 ans de vie renouvelable. Donc eza na Ajimelco, biso tokokufa totika Ajimelco. Ajimelco ezali association des journalistes des médias en ligne au Congo. Ezali bavoisin, omoni bango mpe bazalaka boye. Biso tosalela oyo te, bango mpe bavandi. Bango mpe balali. Ntango biso tolamuka, bango balamuki. Donc biso Ajimelco tozali, bozalaka wana, bobenga Frank Stemay oyo bokomelanga, nayebisaka bino Ajimelco ezali. Et puis toza na biso. Sala mpe, tala mpe caméra. Eza question suka: opesa mpe na bamotema moko, pesa conseil na bandeko no baza na presse en ligne, bino surtout bino bato botangela yango, base comporte ndenge nini na 2018? 2017 eleki, nalobaki wana émission elekaki, baémission nyonso naoleka. Bomoni, année oyo bosala effort, bobongisa. Est ce que bocomprendre te? Internet oyo tobandaki na internet oya ndenge moko te, tokomokita, bocomprendre te. Tokita mpo ani sotis eleki, bêtise eleki. Comment voulez-vous un papa mokolo afandi alandaka Steve moko boye ya ba 35 ans, ba 30 et quelques d'années, asala alekana te, balongoli bilamba, alekana te, balobaka babêtise? Oh, nous sommes quand même africains. Moi, bandeko na ngai, internet bocréer polémique awa ya Kofi, ya Ferre 2017, nga mpona oyo bavandelaki wana kiti ya plastique, bafinga bato mosusu. Bilan na ngai ebimi, bilan mpo na nga, ma bilan ya 2017 na presse en ligne ebimi négatif. Yango omoni bafabrice basali banzembo, bakomofinga biso, surtout bajournaliste internet. Mosali ebebi. Nga nakondana Fabrice parce que afutelanga bafrais académique te, mais nakondanaka paye, nakondanaka eske po ani, parce que bato oyo azofinga wana, abanda banda ana koutiliser bango, bafingelaki mpe Fally. Ozo comprendre? Ntango bafinga bato misusu, bandamona bango baprofessionnel. Ntango babebani, bakomi kofinga ye, akomobonga bango baamateur. Donc wana ma Fabrigas na contre yo, parce que na place ofingaka biso, loba x oza zoba, koloba teke bajournaliste, bachroniqueur, parce que ça nous emballe. Te, aloba mpe quand même na bapaster mpe. Non, mais nga nazoloba oyo ya ngai. Je suis licencié na journalisme de la politique extérieure. Nakondima teke moto nayebi na niveau d'étude na ye te aleka bana loboya mosala na nga, afinga bao. Te, eza na bandeko bafina biso mpe Jean Gobal, baboyaka mpe bango mpo bafe Jean Gobal batanga ina. Donc nde ezalaka wana, sikoyo esalaka mpasi, moto ayebi baboya ye. Donc moi j'ai dit, mais napesaka sikoyo raison na sens que biso moni tolingi bafinga biso. La preuve, on est na conférence de presse ya Kofi, tomoni mambo esalaka, bato bawelene na kowelela te. Donc napesi bino nyonso vraiment, baoyo nyonso bosalaka internet, bosala baémission ya benga, asala baémission politique, nabetaka ba 70 vues, ba 70 000 vues, ba 62 000 vues. Est ce que nafingaka bato? Ocomprendre? Nous luttons pour le pays. Nga asala baémission politique, ozo comprendre? Bosala makambo ya bien, bakotala bino kaka. Omoni kaka oyo bainternet so balingaka babêtise wana, so baomona yango mpe te, baolemba, baotala ya bien. Mpo osite, napesi mbote ebele na Noli Tambule sage, trois fois sage, umela. Napesi mbote na Sia Mulex, Aigle Noir, Houston depuis Nouvelle-Zélande, hein, l'homme qui joue Monopole avec des billets verts, hein, Mani, Manigram mpanzi na yo quoi. Napesi mbote na Pada Dijos Dangola, père Louis Marie Sango, oyo asolola nanga mambo mboka na ndenge alge na niveau ya Paris wana, napesi ye mbote. Et puis bino nyonso bolandi nga, merci na bino. Nabosani te petit na nga Steven, vraiment petit na nga propre, asco na Saint Etienne. Steven, apesi yo mbote, matama oyo namoni wana. Na salon oyo yambi biso. Salon Tekas oyo, vraiment nasi bato tu balandaka nga, bayebi ke nasala baémission kaka awa, au moins bayambanga bakota libanda. Poto oyekaka koto. Mpanzi oso monde bozalaka wana, so oye place toliaka bato ya moswana na Shaba, na coin wana ya Kandakanda, na otanga na baplace mosusu te mpona bakombata. Donc Kandakanda kaka, croisement Kandakanda Shaba, so oza kaka na Kandakanda Shaba, vraiment salon Tekas. Donc j'ai place bakatelanga suki avant baya osalanga émission oyo. Donc ah, non, merci beaucoup. Ah, mon numéro, plus 243 89 72 11 429, plus 243 89 72 11 429. Naza wana. Et puis bolukanga na Facebook, Steve Kambanga Eshikas, nazalaka dispo. Soki omoni na yango te, komelanga vraiment ke ezanga boyeboye, tosola mpona sympa na bato tu. Louange Mantembo, merci président RTG nde makambo. Voilà, merci beaucoup, merci Steve. Nga napesi oka merci mpo nakutani no briske, mais simplicité oyo biso mpe tokolanda yango kaka, malgré bayuma bakokota masolo yango, donc bazoyeba makambo baosala te. Siko problème ya nini? Bino mpe boya bacinéaste, bopekisa bato oyo basalaka batéâtre, bango nyonso bakomaka bajournaliste te. So balingi bakoma bajournaliste, ya nango mabe te, bakende naosalela mpe promotion TV na biso anise, bake apike, basala ata formation, atonga ata sefoji, basala ata formation. Ata apike, ata pa na yo. Bon, atanga Aminata aza na bino mwana, ebele baza. Louange Matembo mpe mikolo oyo. Louange, c'est bon. Soki oye, nakoexplike yo baquestion de référence ya chapeau, baquestion ya commandant, naexplike nde baposaka question, naexplike yo ndenge batiaka micro. Éthique, nakoexplike yo annonce basala yango ndenge nini, bacréa rubrique ndenge nini. Eza mosala tosali yango 5 ans, donc nakoexplike bango nyonso. Boya, nazalaka déjà na label nango Efficace Pro Agency, toformaka mpo na bimisi ya bana ebele, bana baifasike ebele baleka. Te, nga na otya tembe te mpo prefane na sola na Jimelco, eloko wana bobai bosala yango boye biso bandeko oyo. Voilà, il est vraiment simple, hein? Ah. Moi je m'attends, bazobakisa yango lisusu, ababi atangela yango, mais abakisa yango lisusu. Voilà, alors merci beaucoup na bato nyonso bolandi biso na salon Tekas, esika tolobi boya bakata bino soki bolanda place ezopela bamine ebele te, bolanda soki esthétique te, mais mosala. Ah, vraiment bomona, bomona. Voilà, alors merci beaucoup. Napesi mbote na mama na nganga boka basi ya bato mpona kabola mabala bato. Ah, mais nabosani vie nanga Fioti Ngoma, mama do mbongo no mobotielanga, nazwaka te baza. Mbongo mwa atindelanga ntango nanga na baza na kini kasi fana funda omemanga tokende wana. Mbongo na yango nazwaka te, natuna Nadine la patronne, ayebisanga ye asimba yango te. Voilà, merci beaucoup. Donc ma vie nanga fioti, napesi yo mbote, yo yebi kaka makambo. Voilà, merci beaucoup à toi aussi, mon vieux Adricha Motomètre. Ah, vieux na ye maintenant alukinga te. No aye te, aye ve asolaka te wana kutu, ata pesi lelo te. Ve akabaka nde kaka asungaka baleki na ye ya nanga Adricha Motomètre. Beba zibeba Louange Matembo nde makambo RTGA. Merci beaucoup na image, merci beaucoup na bandeko nyonso nde bopona ngai. Président Louange. Afilme biso vraiment. Bato bandeko mosusu, yo bandeko osimbela moninga na yo batelefone, mais okomi mpe chroniqueur, folo ata mpa baSteve balakisa yo chronique yango. Ngai. Tokataka émission, tosisala biso. Bye bye, on se retrouve na émission koya. Merci beaucoup na Louange na caméra, merci beaucoup Kinshasa makambo, Afrika Telema TV, Elengi na Biso TV wana yanga moko eza na wana moke 3500 abonnés. Donc Gabi Zanga, Gabi Zanga, napesi bambote ebele. Matu Matembo, Matu Matembo, toki tosala makambo kala mingi ta livre sterling. Et puis Fortina, vrai chéri, leki ya bato ya Bendo Blandine, merci beaucoup. Quant à moi, je vous dis bye, to se retrouver na émission koya. Ciao. S'abonner, tokota kotala bapale, bosabone, bosabone na Elengi na Biso TV. Donc nyonso toza pose makambo mosusu kitoko. Nzambe na lola batela bino. Donc joyeux Noël lisusu na bino nyonso, ba gros gros bisous.